Manaka na biso, toyeba yango. Manaka na biso, toyeba yango. Manaka na biso, manaka na biso. Totosa yango, tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango. Esalaka biso esengo mingi mpo na confiance mpe fidelite bopesaka ya kolanda emission mokolo mwa lelo Manaka na biso bayindo. Kasi yambo ya manso, topesi bino ba mbote ya mingi na bino nyonso bandeko balandi ya Vuvamu Television na biteni biso iye bozwami. Bandeko balandi, Nengwa Nsimba Mutatu na Nengwa Nzuzi Mutatu toyaka kaka liboso ya bitando na bino na ntina ya kopesaka manaka na biso bayindo. Tika tozwa babuku na bikomeli mpo na kokoma manaka na biso mokolo mwa lelo. Lelo na manaka na biso tozali bongo mokolo ya nkandu mwa minei na bosukisi bopemi na biso ya yambo na sanza ya mitano na mobu 137 na eleko na biso bongo ya Kianzu. Tobalamisaka manaka na biso na manaka ya bapaya mpo na bososoli bwa malonga ekoka bongo kozala. Na manaka ya bapaya lelo tozali bongo dimanche le 11 janvier 2026. Bandeko balandi, na bino baye bozwi libaku ya kososola calendrier africain, tosala mpe bokasi ya kososolisa yango na bandeko mosusu oyo bazali kososola yango te. Matono mingi bandeko balandi ya Vuvamu Television, etando ya bosomi, etando ya mayele mpe etando oyo eyekolamusa bayindo na pongi. Tosukaka kaka te na kopesa bino manaka, kasi toyaka lisusu kolimbola calendrier africain, manaka ya bayindo, na bozindo na yango mpo na bososoli bwa malonga ekoka bongo kozala. Tika toyeba ete bopemi moko tozalaka na mikolo minei to mpe 4 jours na kati bongo ya semaine, oyo ezali bongo konto, kenge, tsona mpe kandu. Tozali na mikolo 28 na kati ya sanza to mpe 28 jours na kati bongo ya mois. Tozali na basanza 13 na kati ya mobu mobimba to mpe 13 mois na kati bongo ya année mobimba. Tozali na bileko mitano na kati ya mobu mobimba to mpe 5 saison na kati bongo ya année mobimba, oyo ezali bongo eleko ya mvula ntete, eleko ya kianzu, eleko ya kintombo, eleko ya kisiu mpe eleko ya mbangala. Wana nde bolai to mpe bozindo ya calendrier africain, manaka ya bayindo. Soki bakokoso mpe mituna mikozala, bobenga biso na banimero iye ezali affiche na se ya bitando na bino mpo tokoba kolimbolela bino calendrier africain, manaka ya bayindo. Toyaka lisusu kotombela bambotama elamu na babotami na biso banso iye babotami bongo mokolo mwa lelo. Bambotama elamu ba mbutukulu ya mbote. Tika ete Tata Mokeli wa Longo Fumu Kimbangu babakisela bino mibu ya ebele bokokisa maye boyaki na yango na mokili ya mosuni. Bambotama elamu ba mbutukulu ya mbote. Wana emission na biso ekomi kobenda suka, kasi biso na bino totia bongo linzaka. Tokoki kokabwana bongo te soki tolandi video du jour te balengeli biso mokolo mwa lelo. Tika tokima lombango epai ya Netimba Superlatif. Soki tokososola ete acte nyonso, likambo nyonso moto asalaka eza na mbuma na yango, nde ekolingisa biso tozala na mayele, toyeba ete maye manso tozosala lelo, maye manso tozoyamba lelo, mbuma na yango, yango ezozelama na nsima. Biso tokosala lelo, kasi soki tosali, mbuma na mikolo ekoya. ezwi baye bazali koya. Na motindo wana, na lelo, mundele lokola asalaki système, moto alobi français babeteli ye maboko, moto oyo ale lokola mondele baluli babeteli ye maboko, moto ya imite mondele aluli mondele ye wana azondimama, mpo kimondele eyaki epai na biso mpo na koyinisa biso bokoko na biso. Basali bamateya na beteyelo ya kofinga bokoko, ya koyina bokoko. Mateya wana sikoyo bapesaka yango na bana ya ntango wana, oyo bana wana sikoyo ntango bakoli bakomi baboti, babandi kopesa yango na bana na bango. Biso sikoyo ntango toye na génération na biso, toza kosubir, donc tozosalela makambo oyo na logique ezalaki nango ya biso te, kasi lokola tokuti yango, lokola ezokotela biso na sentiment oyo ezali makila ya baboti, nde sikoyo biso mpe tokomi kosalela yango. Bandeko balandi, bomoi Tata Mokeli nde mutu apesa biso yango. Bomoi euta epai ya Tata Mokeli. Tolongola na makanisi na biso ete soki mondele aza te, biso bayindo tokovivre te. Pamba te bomoi euta epai ya Tata Mokeli. Apesa biso responsabilité na biso nyonso, biso moko toyeba kolona, biso moko toyeba kobokola, biso moko toyeba kolona mpe toyeba kobokola, nde ekosala ete bomoi na biso ezala malamu. Nde ekosala tolongola na makanisi na biso mondele soki aza te, biso bayindo tokovivre te. Bandeko balandi, na bino baye bolandaki biso na nsima ya ngonga, boyeba ete lelo na manaka na biso tozali bongo mokolo ya nkandu mwa minei na bosukisi bopemi na biso ya yambo na sanza ya mitano na mobu 137 na eleko na biso bongo ya kianzu. Emission na biso ebendi suka, kasi soki tozangisi kozongisa matondo mingi na bango mei fumu kuskia nzala mpanda na Ngola, ezali lokola tozangisi kozongisa matondo mingi na Tata Mokeli, pamba te batindela biso molakisi nzela na biso bayindo. Matondo mingi lisusu na banengwa ya ebandeli, Nganga Ngunza Ngonda, Nganga Ngunza Ntoto mpe Nganga Ngunza Mwese, elongo na libota lilongo mobimba. Mpo bomona biso bonzenga na nsima ya kamera, tosungamaki bongo na Tata Makaba Créateur. Kuna na ngambo ya regie tosungamaki bongo na Metimba Superlatif. Tozongisi matondo ya mingi na bino baye bozalaki ebele liboso ya bitando na bino mpo na kolanda emission mokolo mwa lelo. Biso na bino tokutani lisusu mokolo ya lobi. Lokola tobendi na biso suka, ngonga esi ekoki. Na yango, ah, tosala nini? Tobelela kaka molimo ya kandu eya koyala o kati ya mabota na biso. Kandu elamu na banso. Calendrier africain, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Calendrier africain, manaka ya baino. Calendrier africain, manaka ya baino. Toyeba yango, totosa yango, tosalelango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalelango.